couleur na motema na préféré na lela ya kobatama. Noki baloba ba larme ya crocodile. Motoza mordu na sango ya liwa. Asali hémorragie ya esengo. Atikali kaka na mawao. Pisoli oye le kizila abatama. Et yo la te oye tango na motema. Bisi, soki ndoba pêchere bendiye, ezalite, mainde e trahirye, kanda e baleo, batabaye bimbonge, kasi pasi na ye, ebi se motema na ye moko. S'il vous plaît, kobongi sa moto balingaka, abetera ka moto lote. Mama nyonda lobaka nangai, shungu keba moki le zalima be. Oui, je le confirme que le monde est méchant. Sous ce yébimi sa babola moué. Basi piango, na béton ya bilobela. Bamoni liki, ba néglige sasa. Bakoumi si mouma, ba fini zete. Papa moboti, na matanga moana. Babimi si yé mopa ya rororo. Basi pe ma wawo. Bongo na motema nanga. Motema nanga zete lokola zamba. Nyama tanzete zokwe ya sala kama tanga te. Uya ko konsole ngayi. Uya ko rendre nga visite. Pongande na bungisi. Moko ya ba idol nanga ye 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 ye. La kamba n'est pas à papaya. T'as la tête de papa. Cassez pas ma colonne à go. Ah, t'es. Mon pèse à mata. Maswao. Manaki qui était au roro. Banda yo me melangaï. Papa ou mbanangaï. Bozo zongana yete. C'est ça mon problème. Olo baki ok voyage. N'est-ce pas le na retour? Yo sali yale, aussi primer retour. Mon pepe mon nanakate, mais salaka est fort. Tako ningi sa makasa, papa wemba nanga yo. E bonga yo visible, omi bongo limo lima. Mona ni nantango mouke, ye ya fin, e bungi nanga.